Balali yo babiro nyonso so na mina tanga mibali oyo balali yo basi na bango baosilika naa na bapreuve, nga aza na bavoice. Osambo bosambo na mibali na yo, nabaki nayebisaki babiro soki arépondre bokosambwa, mpo nga nazala na ntina okema nde musicien. Naoloba lelo bato nyonso bayoka. Omoni ndenge oningisi Fally, nga na oningisa tia courant, yaya, na obeta courant. Omoni victime eninga na dossier na parquet esamba to. Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, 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 tapez. Balali yo babiro nyonso so na mina tanga mibali oyo balali yo basi na bango baosilika naa na bapreuve, nga aza na bavoice. Osambo bosambo na mibali na yo, nabaki nayebisaki babiro soki arépondre bokosambwa, mpo nga nazala na ntina okema nde musicien. Naoloba lelo bato nyonso bayoka. Omoni ndenge oningisi Fally, nga na oningisa tia courant, yaya, na obeta courant. Omoni victime eninga na dossier na parquet esamba to. Hey, danono pasteur kutu amaudiraki yo. Mazanga komaudire oyo prophète azoprophétise na tentire na elongi. Otala milinga ekobima mpe makambo. Ngai nazala maudite, nakende kozala maudite na lifuni ya mama na ye. Vous serez totalement maîtrisable. Hey, danono oyebi ke ozalaka impoli. Esi nga nazalaka na ngai impoli? Nani ayebisi yo ngai nakokende pa Nzambe? Nani ayebisi yo? Danono, yebisa biso, kuna na lola okozala na banani? Kuna epa Nzambe, si tokozala na ba Michael Jackson, tokozala na badudubaya, tokozala na bachicken russe. Hey, danono otangi bato ebele, obosani Bokeco. Libolo ya mama no. Yo na ye kuna, continue kaka, continue kaka buzoba na wana, buzoba na bino wana. Mandefu ebele, olati cravate, veste, mais mutu na ofa na kwiti ya bato. Hey, Bokecu, yo kutu toyoki mpe yo te, toconcentre danono. Bosakana na ngai te, bokeba ndenge bozala, bosakana na ngai te, bandoki bino. Ese nga moto natina bino bilongi ezala mabe, bilongi mabulu mabulu? Soki yo mwana mobali elongi no eza mabulu mabulu, kenda kuna na Njili, nakomi na Njili, badebosela nde badeboselaka bacarrosserie. Okomi na deuxième fois. Tokozala na baamerican, tokozala na basenta, tokozala na baFally Ipupa, tokozala na baKoffi, na baFerre Gola, na deuxième monde na baDiamond. Okomi na deuxième fois. Na Innoss'B tokozala na bango kuna epa Satana, na kozala nga moko te. Vous serez totalement maîtrisable. Sikoyo ntango ozoyebisa nga naza maudit, ozoyebisa nga na kokende na Fally, tokozala ne kuna na Ferre Gola, na Koffi, na JB. Okomi na deuxième fois. Na Werrason, tokozala na bango kuna. Hey, danono yebisa biso, mosala no na lifelo ekozala ya nini? Biso nde tokobanda kokata Satana manzaka. Nga mosala na ngai ekozala kokata Satana manzaka. Oh, danono ata bongo pasteur amaudiraki yo deya. Nakende maudit na masoko ya pasteur. Okomi na deuxième fois. Kende kozala maudit na libolo ya mama ya pasteur. Te, danono oyebi ke wana azalaka pasteur ya solo. Na ngai te, mofiote imbécile, ye nde aza maudit, hein? Ye nde aza maudit, azokosa nation mobimba 3 bi 0, imbécile, libolo ya mama no pasteur. Okomi na deuxième fois. Oh, danono yebisa biso, elongi ya pasa ekokana na ya nani? Tala elongi mabe lokola libindi ya nanga, masoko ya mama na yo, elongi monene lokola libolo ya mwasi ya Kagame, libolo ya mama na yo. Vous serez totalement maîtrisable. Danono yebisa biso, kombo na yo mosusu ezalaka nani? Impoli national, babengaka nga impoli national. Ntango ozobenga nga impoli, ozorappeler nga nde kombo na nga. Danono, mais yo ozalaka impoli. Ntango ozobenga nga impoli, ozorappeler nde kombo na nga. Ozobenga nga impoli, tu me rappelles, mais non. Yo manike oyo imbecile makake zoba ya mama mama libata tala elongi molayi lokola mongol mbebo noir lokola libolo ya bebe mino akopola oyo tobandaki kosala eza nini eza rando te ntango ngai nazofinga oyo ozofinga ngai si nde synonyme ya rando mon colonel ozalaki na raison azozwa lisusu visibilité te Nakimi na boyi imbecile okima okende wapi? Okima okende wapi? Opelisi moto entre Brazzaville na Kinshasa olingi okima okende wapi bebe? Toza no awa. Histoire na géographie ya Congo okotangisa lisusu ba Congolais te. Imbecile zoba macaque mbwa mofiototo imbecile. Colonel ona tufi ya mama ne masoko ya mama ne yebisa ye hein? Mama libata aza makasi na ba publicité bato misusu bana na ye pui na pui salela no bana no publicité makasi ovandelaki prince babi awa na live awa après ozoya kokosa bato oyo nazozwa esu visibilité te live na ngai ya lobi nabandaki kolobela makambo ya mboka na yo République démocratique du Congo nazalaki na 1500 personnes baotala nga na kati live naza na 800 personnes ntango nasilisi live nyonso nakangi naza na 44 000 personnes batalaki nga dans une heure du temps yo sikoyo oza na combien de bato awa ntango otiki kotanga nkombo na nga combien de bato 512 personnes après olobi ozokotisa mbongo ngai nakotisaka matiti nakotisaka nyei manike soko yo oyokaki koluka mbongo na internet nga mpe nayaka koluka imbecile makaka yo oganyaka bato nyonso omoni ndenge nabeti yo bakuka o tanga nkombo na nga ndenge Attends, ba sente yo oboti prince okendaka mabala te fille ya poisse mwasi ya libabe yo libolo liboma nyama imbecile libolo hôpital oye kobota bolole ya Anna zoba zoba eloko ya salite mobali na nga siba siba na Kinshasa na voyage tata mwa mushina na banda koshina alali lali Anna tala nzoto munene lokola ebonga tala nzoto ya basi munene lokola ebonga mwana moke ayebi kobaka mbunji mbunji mpo se nyonso efungwama kizengi ale oke kobota Tom saye oyo asuka papa ya prince akufa papa ya Jonathan akufa papa ya Anna akufa papa ya Tom akufa so yo mibali bakufelaka nini oza seule sœur oyo mibali tu babotisa ye bakufa moto ase retrouva mibali nyonso babotisa ye bakufa fi ya poisse yo Balobelaka moto likambo mbala moko, ayeba likambo azali kosala ye. Bapekisaka moto likambo na ntina ye, soki aboyi kotika ye ameka nzoto ye. Bapekisaka Danono tika makambo ya politike vraiment tika politike ekotunga batoto wako njali na tabo wasala mu quartier. Danono acha vya politike chunga batoto yako mavya mamako imbwa ramu nichunge batoto batoto mwenye anabachungaka sini Mungu chunga batoto yako acha vya politike nonsense angalia sura sabuchi bwa bibi ya Kagame imbwa haramu we Danono acha vya politike mimi niko politike niko patriote mimi niko politicien niko patriote Danono acha watoto na unaandika maneno ya mrefu sana mwenye hapa hapa tuko ku cour d'histoire hapa tuko ku cour d'histoire sana unazunga watoto hapa bakufe kama batakufa ni bako wewe mtoto wako akikufa wewe itakusaidia nini hata mimi nikikufa wewe itakusaidia nini angalia buso sa mai mai buso sa bibwe natoka mtu mulikungu haramu wewe Bonjour à chers amis internautes, quand nde boyebi lelo na bino bowumbu na bino babi mikolo ezaka badirect naosala badirect kaka bato bozoyiba nga bavideo bokontinue kaka koyiba nga na olemba te mpo nga nasala nga nalobaka bien babi goreti nouveau mama e ezaka mpasi esoka pipi babi mikolo takas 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 babi tokos babi tokos babi tokos mani de john tokos babi abonnez-vous massivement hein mikolo bomona mikolo navandi eh navandi navandi mpena boluka nga partout eh, États-Unis eh États-Unis eh, mikolo na bana Washington eh bana ya Miami babi pa ye plainte plainte yango oyo. La marraine, nga nalobi te kotika. Moi je t'encourage seulement parce que je te trouve épanoui. Je te trouve vraiment souple. Oza na facilité ya ko se déplacer, ya ko marcher, ya ko nini boye. Osala ba sport, ozomona ba suivi. Franchement, je t'encourage pour ça. Donc bato baofinga yo mpo okondi, eza vie na yo. Ntango ozali na baproblème ya kokanga basanté, ya kokanga balase, pardon, ya korespirer, ya komata escalier, ya kosala boye, bazalaki te. Donc moi je t'encourage, je te dis, je te trouve belle et épanouie. Vraiment, gros bisous à mon grand frère et courage à toi. Bisous, bisous. Voilà. Bisous, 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 ma belle sœur. Landula de moi-même. Copine na nga mo azolanda na se wana obwakelo ba fleur ebele. Fabien Landula, bisous. Bisous la Merci, merci, bisous. Merci, merci Nadia de mon cœur. Merci ma belle sœur. Bonjour, bonjour Esse de moi. Esse, Esse, Esse. Koka, bisous Esse. Bonjour Koka. Bonjour, bonjour Nadia. Bonjour. Mama Kongo na ngai. Bonjour. Yaya. Eh, ya na nga, ya na nga propre depuis. Azo na panel, boyoka. Ya na nga propre. Ya na Weston. Oui. Oh, Weston, Weston, Weston. Komata. Weston. Ya na nga propre oleki na Brazzaville. Ya Brazza ya tongo. Loba na mwasi wana. Ndenge aza ya mukie manike wana. Soki ayi poto komeka yo akokutana na nga. Na matière. Akokutana yaya. Akokutana na nga. Ayebi bato bayebaka baleki oyo ya matata. Lobe ayeba azwa kiti, azwa kiti, afana azwa ebonga, afana liboso ya écran na ye. Loba na ye wana baleki, wana leki la Weston na Brazza. Nga naki kopese 115 kilos. Na konda ntango nasalaka civil, silive, naboyaka yango te na marina. Nayebisa yo ya na nga. Si oyebisanga leki na nga motema. 115 kilos. Ntango nakonda, nakonda ntina 50 kilos. Bato bayebaka te ke avant kosala silive, ba médecin, ba psychologue, basuivre que biso. Parce que pourquoi? Ntango moto akondaka, ntango bato basekaka, o aniati, aniati, abeli, azwi sida. Ezwaka bamoralité na biso, bato bayebaka te. Sikoyo fo kozala makasi. Moto lokola ye manike wana. Soki ye akomela bayokla kovimba. Ayeba ke oyo eza mikili kela marina ana baleki mpe na Braza. Asakana te la marina wa vrai mwasi banda lobi ti lelo ti batalata. Kaka ndenge olobi. Si kaka ndenge olobi, bato bafinga yo eza bacomplexe. Bato bazofinga yo kobosana teke baennemi na yo mpona bakosambela okufa. Bayebaka teke obésité yaka mabe. Obésité ebomaka, ebomaka. Bayebaka lelo moto ezopesa bapalpitation. Yela mari na nga ntango nasalaka silive, nasala 3 heures silive, bazwaka 3 heures na bloc opératoire. Tu te luttes entre la vie et la mort. Et la vie et la mort, mwana mama. Bino boya koseka mutu wana, mutu soki akonzi ayaka balakisa ye, ye mpo ani aovimba. Pourquoi ye manika azovimba? Ifala azalaka na elongi ya mabe ndenge aki nango na wana na akokoma kaka na ba 200 kilos. Mwana mama. Pourquoi lelo akomomela bayople? Ifala afandaka na elongi mabe wana oyo ayelaki nango awa. Weston, omoni ndenge aza wana, nakotika ye te, fo nakobeta ye. Omoni ndenge aza na Weston, nakolukisa ye partout. Lobi deja nabandi nalobi yango mpe na mbila, nayebisi police kala mingi te bokomonanga na garde à vue, parce que bino bozwi dossier. Soki bokomema dossier oyo malembe, mwana mwasi oyo nakosala mabe, nakosala mabe. Yaya na nga, beau-frère na nga azoyoka nga. Loba na ye na maniki yo kobeta na pota na elongi yo. Nga moto na kobeta ye. Kokota na pota. Vanda na yo mama. Ndenge oza wana wa mwasi na kati ya basi. Waki leki nanga mpona konda okonzi wi yala bato oyo basalaka balingaka kokonda bakokaka te mpona kokonda. Mais oui, je dois te féliciter parce qu'il y a beaucoup de personnes qui n'arrivent pas à maigrir. Bapesa conseil kolia, bapesa conseil omeli bière. Il y a beaucoup de femmes, oui, il y a beaucoup de femmes aujourd'hui bazoniokwama. Bazoniokwama, Weston na ngai. Sikoyo yo okonzi ole bafélicité yo, baza kofinga manike. Tala. Silame asilama. Silama esika oza, ozoyoka manike mpona la marena asilama. Batatu ana baleki ana baleki. Donc yo manike selama na monoko lokola libulu ya toilette. Silama esika oza. Asilama. Et puis kobetama wana, il faut mpenza elongi ne mpenza ese retrouve mpe ata na pota. Nakotika ye te. Baleki na nga mpe bakotika ye te, mema ye mpenza bongo. Akomama lobi deja, nakobanda deja basi bapesi nga baadresse moko. Lobi nazokende na baadresse wana. La Marina. Lobi nazokende. La Marina, oyebi mpo nini azoloba koboma bato? Faut voir ton ennemi, c'est Dieu qui te montre tes ennemis. Ayebi que yo na kaka ba festivité. Satana. Ndenge wana mpona baclient no baboya yo, bayaka so basoye no te. Oh, yaya, bato nyonso bayebi moto ya liboma ya okotouche basoire nanga. Bato bayebi moto ya liboma, yaya, moto ya liboma, moto esalaka te. Yango mbila sikoyo namemi epa mbila. Mbila alobi mais soki aza liboma, il faut bavandise na hôpital. Jamais moto ya liboma abandaka kovandaka na bareseau sociaux mpo afingaka bato. Jamais moto ya liboma azomérite hôpital, yaya. Yango Obenga rendez-vous ka esika tokokendaka rendez-vous, akobetama, nga na kobeta. Nayebi soki place oyo tokutanaka. Mosala, yaya, nake mosala. Bisou, yaya. Merci, je t'aime beaucoup. Mwana kobenga na privé. T'aime, yaya nanga, bisou. Merci, merci, leki nanga kati. Ah. Bon, ndeko mosusu azwa parole. Bonsoir yaya, bonsoir. Bonsoir ma belle. En tout cas, félicitations, na sepeli na santé na yo kitoko vraiment. Na sepeli na yo. Merci, merci yaya. Merci. En tout cas, kolanda moto ya liboma te, Manike poto ayaki kobebisaka réputation ya bato, kofingaka bato. Manike, il fallait kosukisa ye. Manike, il faut kokangisa ye, kobebisa dossier na ye. Poto ayaki ka yango wana kaka na mafinga, kaka na mafinga. Il faut kosukisa ye, soit kombeta ye, kotika ye na elembo, soit kotika ye, kobebisa dossier na ye. Na taille okomi nango wana, eske taille wana eza mabe? Nga kutu nasepeli yango makasi vraiment. Les news de Congo. Nasepeli na taille wana mpenza. Omoni, ma chérie, limbisanga na kato moke. Omoni, so nalobi natika likambo oyo, nayebisi même avocat na nga, nalobi omoni avocat nga, nafuti mbongo, mais dossier oyo ekosala ba 2 mois, ba 3 mois. Nga nakozela 2 mois, 3 mois te. Nga naza na nga na patience wana te. Lelo nauti na mbila, nasali plainte. Mbila, nayokisi mbila makambo alobi, na traduire. Mbila alobi mais makambo alobi eza trop kilo. Aza na bapreuve nango mpo ya obanda okosela mutu likambo ke aboma bato e atindaka baviole bato. Yo oza na bapreuve na biloko ya bongo, ozoloba yango ndenge omesana yango. Na Manike, ngala Marena na kokata opota na elongi. Nayebisi yo, nabandi deja kolukisa yo, okosentir moto na poto, oyoka molingo poto awa. Na autorise yo, sala nyonso epa Manike. Manike alekisi, Manike alekisi, adéborde. Il faut kosukisa Manike mpo atika buzoba wana. Il faut kosukisa ye. En tout cas, kolobaloba mingi te, parce que nga ndenge namonelaki yo na ndenge namoni yo lelo, en tout cas félicitation. Kolobaloba mingi te, sala ye mabe ya kosakana te. Soki akotika po, soki basali Manike nao mabe te, Manike akotika te. Il faut kosukisa ye tina suka. Kofunda wana eumelaka, il faut kosukisa ye. Ndeko mwasi, limbisanga mama, limbisanga vraiment avec tout le respect. La Marine apo matisa ese akitaki mpo alingai nde mafinga te. Ndeko, ntango yo ozobana La Marena, faut kosukisa Manike, ozo koencourager La Marena. Ndeko, basala bongo te. Vous, vous avez, excusez nga vraiment mama, hein. Vous, vous avez bino bokenda koporter bato plainte, naloba na bino, asala yango mpenza. Koporter plainte, oui, apesi na maboko ya leta. Mais ndeko mwasi oyo azoloba ke nazo koencourager okata Manike pota, ndeko, faut tika décision euta pa La Marena. Soki Manike aderangeaka yo ou makambo alobaka kosela bato ederangeaka, mama, yo mpo otambola na balabala, soki Manike oswiso mutu motema, olie otinda La Marena ke passe na action, yo moko mpe okoko passe na action. C'est trop facile koavenir koencourager mutu na kanda moko aza nango. Peut-être aoloba na efa kanda. La nuit porte conseil. Aisa asali likambo ya bien, aporte plainte, mbila aza au courant, parce que lelo ata asali acte wana, mbila koyebisa ye, parce que mbila ata ezwi temps, mbila balobake aza na droit osala justice ye moko te, à moins ke bakutana na Manike moko abanda moninga. Mais de ye moko boye kokende déjà koluka mutu mpo okate pota ya mabe, komo kokomata na live ya mutu. Oyoki elengi ya Kongo.